présence de Dieu, na kozalisama na Nzambe il y a la joie. ezalaka na esengo. Dans la présence de Dieu, Na kozalisama na Nzambe il y a l'assurance. ezalaka mpenza na elikia. Dans la présence de Dieu, Na kozalisama na Nzambe il y a la réponse à tes problèmes. eyano ya mikambo na yo epesamaka. Lorsque tu viens dans la présence de Dieu, Ntango ozoya na kozalisama na Nzambe sois-en rassuré que Dieu va répondre à tes zala na problèmes. kondima ke Nzambe akoyanola yo na mituna na yo. Alléluia. Amen. Si tu es dans la présence de Dieu, tu ne peux pas être comme quelqu'un qui est perdu. Ntango oza na liboso ya Nzambe oyi kovanda kwa moto abongisi elikia. Alléluia. Amen. Aux liboso ensemble, c'est en assurance. Aujourd'hui, je vais parler. Le Saint-Esprit va m'aider d'être un peu bref. Lelo nakoloba pe bolimo sato kosunga ngai mpo nakende molai te. On a connu un petit problème Ozwaki mwa likambo ya moke de notre groupe, des groupes électrogènes. na oyo ezalaki groupe na biso. Mais Dieu a voulu qu'avant la fin, que nous ayons un fils qui du courant. Nzambe asungi te na suka ebonga mpe yango Acclamons pour le roi des rois. tobete likolo maboko makasi. Je vais parler du Saint-Esprit et sa manifestation. Nalingi nalobela molimo santu. Du Saint-Esprit et sa manifestation. Molimo santu na misala na ye. Alléluia. Amen. Je veux que tu sois flexible pour que tu m'entends bien. Soit tu es de ce côté, pour que tu m'entends bien. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Qui est le Saint-Esprit? Nani ndiye molimo santu? Amen. Amen. Qui est le Saint-Esprit? Nani molimo santu? Le Saint-Esprit, Molimo santu c'est la troisième personnalité de la Trinité. moto ya misato kati na bonzambe. Amen. Amen. Le Saint-Esprit, c'est la troisième personne de la Trinité. Molimo santu azali moto ya misato na bonzambe. Alléluia. Amen. La Trinité, c'est tout simplement dit la famille de Dieu. Otozobenga trinité ezali libota ya Nzambe. Dieu a voulu constituer sa famille. Nzambe alingaki kosala oyo ezali libota na ye. Et théologiquement, Na lolenge ya bato ndenge batangaka. Dieu, lorsqu'on parle de la théologie, lorsqu'on parle de la Trinité, Ntango tozolobela miteni oyo misato, on parle de trois catégories de Dieu, tozolobela lolenge misato ya Nzambe. mais en même temps, une seule personne. Kasi kaka Nzambe moko. Amen. Amen. Il y a trois personnalités, Eza na bato misato, mais une seule personne kasi se mutu moko. qui est constituée du Père, Oyo esalemi na tata, du Fils na mwana, et du Saint-Esprit. pe na molimo santu. Alors le Saint-Esprit est dans la troisième position. Bongo molimo santu aza na mutu ya misato. Donc cela n'est pas dit Yango eli koloba te ke que parmi les trois, na bango misato, l'autre est plus grand que les autres. koloba te mususu aleki mususu. C'est seulement Dieu Nzambe qui s'est partagé en trois. oyo amikaboli na miteni misato. Le Dieu le Père, Nzambe tata, Dieu le Fils. Nzambe mwana, Ils sont égaux, aza ndenge moko avec le même pouvoir, na bobifo avec le moko. même ils sont quoi? Pe na bobi nyonso. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alors le Saint-Esprit Molimo santu est la troisième personnalité. ye aza mutu ya misato Donc, na je peux bonzambe. dire Nakoki koloba Que le Saint-Esprit molimo santu est Dieu. aza Nzambe. Amen. Amen. Je peux tout droit dire que le Saint-Esprit est Dieu. Nakokende na alima Je molimo peux te santu dire aza Nzambe. Jésus est Dieu. Ndenge nakoyebi biso Yesu Comme je aza peux te Nzambe. dire que Dieu le Père est Dieu. Onata Nzambe tata aza Les Nzambe. trois sont de Dieu. Bango nyonso misato baza Mais Nzambe. il y a un seul Dieu. Eza kaka Nzambe Est-ce que moko. vous me comprenez? Amen. Alléluia. Ils sont tous les trois Bango nyonso misato ensemble.
esika moko dans un paquet. na oyo ezali bobombamelo moko Mais ils ont voulu se définir en trois kasi balingaki komitalisa na misato par rapport à certaines attributions. na lolenge ya kopesa misala. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce que tu es là? Amen. Je dis, est-ce que tu es là? Ozali wana Le Père tata est les premières personnes de ye Trinité. nde mutu ya liboso na kati na okabo na misato. Souvent, il est considéré comme la source de tout. Ah, ye azali lokola ebandeli na nyonso liziba na nyonso. Le Fils, Mwana c'est Jésus-Christ. Yesu Masiya La deuxième personne, mutu ya mibale. celui qui s'est incarné au travers l'homme. Ah, ye abikotisi kati na moto. Amen. Amen. La troisième, comme je dis, c'est le Saint-Esprit. Bongo ya misato na lobi eza molimo santu. Souvent, il s'associe à l'action de Dieu. Ye mbala mingi abikotisaka na musala ya Nzambe. Amen. Amen. Et il exerce le commandement de l'Éternel. Pe ya salelaka oyo ezali mitindo na Yawe. Amen. Amen. Alors, si je dis que le Saint-Esprit est Dieu, Tango nazoloba ke molimo santu aza Nzambe, directement je vais vous dire, je voulais... tu aza penza mutu. spirituel. Mutu ya molimo. Amen. Amen. La plupart des cas, la plupart du temps, il y a des chrétiens qui disent, lorsqu'il appelle le Saint-Esprit, Ya molimo on santu. l'invoque comme c'est quelque chose. Ah, babelelaka mingi lokola eloko. C'est pour cela c'est difficile pour lui de manifester. Ah, eza penza pasi po te amimonisa parce que eza yete. Le Saint-Esprit, Molimo santu c'est un être aza mutu spirituel. ya bonsa na En molimo. commençant par le Dieu le Père. Akobanda na Nzambe tata, Nzambe mwana. Si je dis Jésus, Soki nalobi Yesu, les gens diront que Jésus était un homme. ah, bakoloba bango ke Yesu masalaki mutu. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Alors, mais je vais te dire, même Dieu Kasi linga bisa ta a le Nzambe même sentiment, aza na posa wana comme toi. lokola yo. Amen. Amen. Dieu a le même sentiment comme toi. Nzambe aza na baposa lokola yo. Donc, Dieu, Nzambe si je dis le sentiment, soki nazoloba posa. un sentiment coûtité. Ah, Amen. alléluia. Un sentiment bien, ce qui est payé, c'est pas un sentiment coûtité. Te. Alléluia. Amen. Dieu aussi a ses émotions. Nzambe pe aza na makambo ekamusaka. Amen. Amen. Ndenge olela wana. Nzambe pe aza na sentiment, aza na émotion na kolela. Ntango ozolela Nzambe pe azoyoka mawa wana. Te, yaya. Interprétez bien. Sentiment. Olonga musala. Amen. Posa wana. Ndenge olela wana Nzambe pe aza pe na possibilité ya kolela ndenge olelaka. Ah. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nzambe pe aza pe na possibilité ya kolela. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce que vous comprenez dans ce loba? Alléluia. Amen. Nzambe pa yoka resengo. Sentiment yoka resengo wana. Nzambe pa yoka rango. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Nzambe pe ayoka pasi na mutema. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Donc, ba émotion na yo, ba sentiment na yo wana yo santaka. Ah. Nzambe pa santaka rango. Oh yo yo kaka wala Nzambe pe ayoka. Saint-Esprit pa yoka rango. Molimo santu Ya wana ayoka. Bible lobi, n'attristez pas le Saint-Esprit. Bible lobi quoi? Kotungisa kopesa molimo santu mawa te. Alléluia. Amen. Donc, cela veut dire, molimo santu passe la rapé triste. Molimo santu akomaka ayoka kamawa. Alléluia. Amen. Donc molimo santu pe atombukaka. Ah. Avec un sentiment à retombuka. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce que vous comprenez ça? Alléluia. Donc Merci. tant où tozolo bela molimo santu, yeba ke molimo santu, tant waso ya kati na yo, ezana biloko ya lingaka. Ezana fonctionnel na vie na yo. Tant ya koti, il faut tamba dans le lenge wana. Amen. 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 Ezana biloko associera na yango, na biloko associera na yango te. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Yango dans la plupart des cas, molimo santu avandaka mingi na banzoto ya watu misusu te. Ah.
Pourquoi? Parce que Molimo Santo est très sensible. Amen. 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 Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Molimo Santo est très sensible. Donc, oh yo no sentir pas Santarango. Amen. Alléluia. Amen. Mais tozana pocha na ye à tout moment na vie na biso. Amen. Est-ce que vous me comprenez? Amen. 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 Alléluia. Amen. Je vais vous donner la parole de Dieu rapidement. On va lire la parole de Dieu. Lingi totanga liloba la Nzambe na lombango. Si on peut rapidement, je vais vous donner quelques versets et puis on va continuer. Si on peut lire 2 Samuel chapitre 6, verset 22. 2 Samuel 6, 22. 2 Samuel 6, 22. Tenons-nous debout, nous allons lire la parole. 2 Samuel 6, 22, je lis au nom de Jésus. Amen. Je vais paraître encore plus vil que cela et m'abaisser à mes propres yeux. Néanmoins, je serai en honneur auprès des servantes dont tu parles. Tu es dans 2 Samuel 6, 22. Oui. Répétez encore. Je vais paraître encore plus vil que cela et m'abaisser à mes propres yeux. Néanmoins, je serai en honneur auprès des servantes dont tu parles. Ok, continuez. Or, Milka, fille de Saül, n'eut point d'enfant jusqu'au jour de sa mort. Parole du Seigneur. Amen. Amen. On est rapidement dans le livre de Matthieu chapitre 3, verset 11. Matthieu 3, verset 11. Je lis au nom de Jésus. Amen. Amen. Moi, je vous baptise d'eau pour vous amener à la repentance. Mais celui qui vient après moi est plus puissant que moi et je ne suis pas digne de porter ses souliers. Lui, il vous baptisera du Saint-Esprit et de feu. Parole du Seigneur. Amen. Asseyez-vous. Tovandi. Ici, Awa. c'est Jean qui parle. Yohani nda zoloba. Moi, je vous baptiserai de l'eau. Ngai na kobatisa bino Mais na celui qui ngai. viendra après moi, Oya koya sima na ngai. il vous baptisera Akobatisa bino du feu. na moto. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Il vous baptisera de l'esprit et de feu. Akobatisa bino na molimo pe na moto. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Je vais vous donner quelques versets rapidement pendant que vous êtes assis parce que on n'a pas assez de temps. J'essaie d'être très rapide. J'ai tout perdu. Bato bakomaka bozwa ba verset papa zo pesa. Luc chapitre 10, verset 21. Luc 10 21. Luc 10, 21. Je lis au nom de Jésus. Amen. En ce moment même, Jésus tressaillit de joie par le Saint-Esprit et il dit, je te loue, Père, Seigneur du ciel et de la terre. Répétez. En ce moment. En ce moment même, En ce moment même. Kaka la tango wana Jésus tressaillit de joie par le Saint-Esprit. Yesu atondisa mina isengo na nzela molimo santo. Sous atondisami ne Sengo nanzela molimo santo. ozomona. Donc l'esprit de Dieu peut communiquer la joie. Molimo na Nzambe ekopesa isengo. Amen. Amen. C'est la parole de Dieu. Ezali loba ya Nzambe. Amen. Amen. L'esprit de Dieu peut te communiquer quoi? La joie. Esengo. Molimo na Nzambe ekopesa isengo. Parce que ce sentiment-là, le Saint-Esprit a ça aussi. Ah, parce que pour ça on appelle molimo santo zana yango. Alléluia. Amen. Rapidement, le verset qui suit. Genèse chapitre 17, verset 17. Genèse 17 Genèse 17. 17, 17. Oui. Je lis au nom de Jésus. Amen. Abraham tomba sur sa face. Il rit et dit en son cœur, naîtrait-il en fils à un homme de 100 Ça, ans? c'était le Saint-Esprit Ah, qui enveloppait Abraham en ce moment-là. Il a donné la joie à Abraham. Abraham commençait à faire quoi? Rire. wana nde molimo santo Amen. atiaki esengo wana na kati ya Abrahama bongo abandaki koseka. Alléluia. Amen. Le Saint-Esprit aussi. Molimo santo pe Le Saint-Esprit, molimo il santo peut aussi, ye pe il peut aussi sourire. akoki pe koseka. Amen. Amen. 1 Corinthiens 12.
1 Corinthiens 12. Verset 12, chapitre 1 Corinthiens chapitre 12, verset 12 à 16, rapidement. 1 Corinthiens 12, verset 12 Amen. jusqu'au 16, je lis au nom de Jésus. Amen. Car comme le corps est un et a plusieurs membres, et comme tous les membres du corps, malgré leur nombre, ne forment qu'un seul corps, ainsi en est-il de Christ. Nous avons tous, en effet, été baptisés dans un seul esprit pour former un seul corps. Soit juif, soit grec, soit esclave, soit libre, et nous avons tous été abreuvés d'un seul esprit. Ainsi, le corps n'est pas seul membre, mais il est formé de plusieurs membres. Si les pieds disaient, parce que je ne suis pas une main, je ne suis pas du corps, ne serait-il pas du corps pour cela? Amen. Amen. Alléluia. Amen. Alors dans notre relation avec le Saint-Esprit, Na koyoka na molimo le santu. Saint-Esprit aussi Molimo santu a epe. besoin que tu l'aimes. Azala posa polingaye. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Le Saint-Esprit aussi Molimo a santu pe. besoin que tu l'aimes. Azape la poso lingaye. Alléluia. Amen. Si tu n'aimes pas Dieu, Soko lingaka nzambe te. si tu n'aimes pas Dieu, Soko lingaka nzambe te. Dieu t'aime toujours. Nzambe alingaka yo kaka. Alléluia. Amen. Si tu n'aimes pas Dieu, Soko lingaka Dieu nzambe te. t'aime toujours. Nzambe alingaka yo kaka. Mais, Kasi sauf qu'il y a des choses que Dieu ne va pas faire kasi za makambo nzambe akosala te. jusqu'à ce que Kino tu ete. vas manifester ton amour envers lui. Ah, kino yo kotalisa bolingo na ye Te pa na donner ye. la vie, il va te donner la vie. Te donner la vie, il va te donner la vie. Ako pona Monsieur, pomo. viens ici, comme ça tu me suis, pour que tu vois ma bouche. Amen. Amen. Te donner la vie, Dieu va te donner la vie. Yo kopesa pomo nzambe pe akopesa pomo. La bonne santé, il peut te donner. Akopesa yo Mais il y kolo a na certaines nzoto. choses, Makambo susu. avant que Dieu te donne, Po ete nzambe tu dois apesa yo. aussi manifester Esengeli yo ton amour mitalisa. envers lui. Bolingo na ye pa na Comme ye. au cas d'Abraham, Na ndenge totangi Dieu na Abraham. savait bien qu'Abraham le met. Nzambe ayebaki te Abraham Dieu alingaka aimait ye. Abraham. Nzambe pe alingaka Abraham. Mais il a voulu voir Alingaki la komonisa. manifestation de son amour. Oyo kotalisa bolingo na ye. Alléluia. Amen. Il a dit à Abraham, Alobi na Abraham. donne-moi ton fils aîné. Pesa ngai mwana na Et yo. Abraham Abraham a manifesté l'amour. atalisi C'est bolingo. pour cela Dieu a dit, Yango nzambe alobi. maintenant je vois Sikoyo que namoni. tu m'aimes. Olingaka ngai. Maintenant, Sikoyo je vois namoni. que tu m'aimes. Olingaka À ngai. cause de cela, Na tina na yango. à cause de cela, Atina na je yango. te bénirai. Nakopambola yo. Ta postérité Oyo ezali sera na yo. grande. Ekozala Donc, en munene. d'autres termes, Na lolenge mosusu. si Abraham Soki Abraham. manifestait pas cet amour-là, Soki atalisaki bolingo wana te. bien que Dieu connaissait Ata nzambe qu'Abraham ayebaki ye. le met, Abraham mais il alingaka ye. devait voir, Alingaki il amona. devait aussi montrer cela. Alingaki atalisa. Alors lorsqu'il a montré cela, Tango atalisi yango. Dieu a vu Nzambe amoni. qu'Abraham Abraham ne peut pas cacher akoki quelque koboma chose pour lui. Mpo na ye. Et Dieu a donné Nzambe apesi. au retour. Na- C'est la même chose Et le- avec le Saint-Esprit. Na molimo santu. Lorsqu'il vient, Tango azoya. il a besoin Azala posa. qu'il se sent aimé. Ayokaki balingi ye. Il a besoin que tu le désires. Azala posa ke yo linga Si tu ne ye. le désires pas, Soko lingi ye te. il ne va pas venir. Akoya te. Si tu ne le désires pas, Soki olingi ye il ne te. va pas venir. Akoya te. Tu dois l'appeler. Esengeli Tu obenga ye. dois le désirer. Esengeli Tu olinga dois ye. le montrer Esengeli otalisa que tu ye. l'aimes. Olingaka ye. La façon que toi tu veux qu'on t'aime. Ndenge olingaki balinga Je yo. n'ai jamais vu un mariage. Namoni te libala moko. Je n'ai jamais vu une relation Namoni te boyokani qu'un moko. homme Mobali. qui n'a pas besoin d'être aimé. Aza na posa Je ke n'ai balinga jamais vu ye. une relation Namoni boyokani qu'une moko te. femme Mwasi. qui n'a jamais voulu être aimée. Azondima te ke balinga ye. Alléluia. Amen. Tout homme Mobali veut yoso. constater Ayo que atali. sa femme l'aime. Mwasi na ye Tout alingaka. homme Mobali veut yoso. constater Esenga. que sa femme l'aime. Alingaka Comme mona une mwasi femme alingaka. Comme veut mwasi voir alingaka que cet kotalisa. homme Mobali wana même alingaka se ye. réciproque. Eza Tu peux kozongisa. donner ça aussi Okoki au kopesa. Saint-Esprit. Na molimo santu. Si tu ne montres pas l'amour, Soki otalisa il ne va bolingo pas te. aussi agir. Akotala Il ne va te. pas aussi manifester à l'amour akomimonisa te na auprès de bolingo. toi. Epai na yo. J'ai dit, Nalobi. un jour, Mokolo moko. Jésus, Yesu. il a regardé Pierre Atali po et il a ekolo. demandé à Pierre, Atuni poto. m'aimes-tu? Olingaka ngai. M'aimes-tu? Olingaka ngai. Tuna moninga na yo. Tuna moninga na yo. Tuna moninga na yo. M'aimes-tu? Olingaka ngai. Et tout ne liwana kutozo banga na koba. Tuna ye. Tuna ye. Tuna moninga na c'est m'aimes-tu? Olingaka ngai.
pesa ye ya no Siko nazoyoka mutuna nazoyoka question moko na mutuna ngai soloba. Papa, ngana kutane ka lelo natunene wandenge. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Pour que tu aimes quelqu'un, tu n'as pas besoin seulement de le connaître pour 1000 ans. Il y a l'amour et l'amour. Il y a l'amour fraternel. Cet amour-là n'a pas besoin que tu connaisses cette personne-là 1000 ans avant que tu l'aimes. Dis à ton voisin. Dis à ton voisin. Je t'aime. Amen. Amen. Alléluia. Amen. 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 Dis à ton voisin, je t'aime. Yaya, c'est qu'on a fondamentalement parenthèse, mon cœur. On a fondamentalement parenthèse, mon cœur. Ce que j'ai compris et ce que j'ai appris. Bicho, bon, je peux dire les Africains, hein, mais beaucoup plus les Congolais. Ah, nakoloba ba africain nyoso ba ou les francophones, je peux dire ça. mingi penza biso ba congolais. Oyo bato lopoto. Les francophones, le poto eza ebele, anglais eza le poto. Bato ya iki falasé. Toagi falasé. Nako remplacer moi sur Nazao. Continue kaka. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. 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 Faut comprendre le komoko. Biso to kolia wana mboko. Ti to comme mikolo. Ozomona ovanda na ndako. Papa na bino bopesa kombo vie milu. Moso bopesa kombo vie commando. O vie terminator. Shoki papa joya. Mwana na mwana. Bendana. Mwana na mwana. Bendana. Ato saline logo te soka papa joya bokimi asali. Amen. Amen. Donc affection ya papa na bana ezalaka nango te ezalaka na bandenge moko. Alléluia. Amen. Pour mon papa ya congolais ayebisa mwana no je t'aime et où tu vois papa ya congolais ayebisa mwana tokenda na kibasité basi à part tu na basi à part. Amen. Na koloba pourquoi basi te siko pour makamba basi za mobulu pe ya to kota shima pour mon papa ya congolais ayebisa mwana na ye bana na ye je t'aime tabou kama mideni wana mutu mwana oh papa je t'aime et ça les makate alléluia famille moko kuba to kuba donc tendresse c'est la raté amen amen alléluia amen alléluia amen. oyebi ke na ko comprendre que vie est différent oyebi na fani na poto mikole bambule belé amen. na fani na poto plus de 25 ans na ko mona que tous ça différent na poto ezali déjà vie normale moi na muke soki yo le bakana moi na yo te je t'aime donc akoki même au fond de la police est-ce qu'on comprend les mentalités wana amen. et puis jour temps abimi wana aye c'est papa I love you dad je t'aime papa yo peut faire ça ni oh je t'aime ma fille amen amen. et puis il faut chaque jour ça que des classes ça va coûter je t'aime papa nalingi yo tata yo peut se monier je t'aime mon fils je t'aime mwana na ngai comme chaque jour habitude amen siko yo ngasi koyo telaka biso kina poto déjà to ça to so koli siko ke bota mwana na poto so o kwanika mikebike daddy je t'aime yo ne kisi pe siko so lobite ezangam lelo na koma ndenge za boye so na bengi mwana na ngato so na ye na koki jamais ko kata téléphone sana bisé que non je t'aime amen amen. et ça na ye je t'aime ne ko comprendre que non biso to yebi ndenge nini ya ko pratiquer bolingo te to yebi penza te bolingo za réciproque amen bana faut assentir faut lobela ke maloba wana amen faut lobela ba no maloba malamu na lingio amen amen. tu es mon fils tu es ma fille tu es mon papa alléluia amen alléluia amen. tellement congolais akola na ba makambo na mutu na ye même pour la maman na pour la photo problème
ata mama ndenge eza bazana ba problème mon santé mo eza mo ndenge nembisa bato za mama nanga mobulu okabombi abombi parce que to mesana na makambo wana te. Alléluia. Affection et châté. Bolingo wana ezate. Tout ça na attachement moko boye bon bana na ngai c'est normal ça na kati. Amen. Alléluia. Papa na bino a besoin c'est que je t'aime papa. Maman na bino a besoin c'est que je t'aime maman. Yo pe maman bana no balinga sa bango je t'aime mes enfants. Na linga kabino bana na ngai. Est-ce que papa bazali awa? Dozali awa. Ba maman na nte papa boto na maboko. Papa boto na maboko. Boganga. Mes enfants, je vous aime. Banalanga, tolingi bino. Amen. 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 Maman Zalia. Tombola na maboko. Loba, je vous aime. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. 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 Et ça qui le bonne Eza kela si tozo kota chiko kela. Yangona mwasi ya mundele. Mwasi ya mundele. Ceux qui m'ont bala le que je t'aime été à soupçonner. Biso libala ba congolais. Je t'aime rozonga jour ya mariage. Je t'aime et je t'aimerai. Donc voilà ce qu'on a boxé lui a dit je t'aime aujourd'hui. Yasuka ozonga je t'aimerai. Ogoso yangot. Donc non appelle je t'aime à liboso. Yasuka ezala je t'aimerai. Demerer. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mais mundele, je t'aime na tongo. Je t'aime na midi. Je t'aime na pokwa. Olingola la je t'aime. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Yebisa tula muninga olinga balingo ndeni. Ninga balingo ndenge nini yo? Balinga ndenge nini yo? Yebisa tula muninga olinga balingo ndenge nini? Balinga yo ndenge tuna e. Olingi balingo ndenge nini? Ba bolingo mususu. Papa. Okoza na mbongo. Mais ceux qui opéchi moi si na yele maboko ya mutu ayebi koloba je t'aime oraté. Pour basi balinga je t'aime. Amen. Yoka. Basi likambo je t'aime. Yoka. Bosomo na bino muka manifestation. Moi si atazaki na kanda. So talie kakobi oza kitoko voilà combien elonge fumwami. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Soko bisika mo sako kitoko omona emamika onje batube loke. Et ça la bango bien. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. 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 Moi si Nicolas j'étais ma copie sur le bloc nyos. Amen. Amen. Ce que banyo kumisha moi a copie sur le bloc nyos. Nyoso papa. Chiko banyo kanisa siko soko kumisa molimo santo dengo. Banyo kanisa siko soko kumisa molimo santo dengo. Ase osanga. Ekozanga te. Pour sentiment yo zala ngwana. Sentiment yo moi na zala ngwana. Molimo santo zala même sentiment. Bosa wana molimo santo zala. Yé pas le ka joie. Yé pas le ka ka sengo. Yé pas linga moi ba diki wana. Tu na la moninga loba. Est-ce que ce c'est wana zoyoka? Tu na moninga loba est-ce que zoyoka c'est wana zoyoka? Loba esengo zoyoka. Tunae. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Yesu alobi Jean-Baptiste alobi ye ngai na ko baptiser bino na mai mais oya zoya ako baptiser bino na mai te. Amen. Ako baptiser bino na moto papa so babokelo mai na nzoto so babokelo mai na nzoto na batango moya kinia webi ki ko profiter pe webi ko sepeli gut moya kinia babokelo mai mais na kidiba otomboki mbe mai sali obi c'est koti. Amen. Alléluia. Amen. Mais ça, l'angolo, maï kaka. Et ça, la lèche. Amen. Amen. Maï bo magate. Alléluia. Amen. Maï bo maga. Te. Maï zoksaga. Te. Maï saramabe. Te. Maï bang saga. Te. Mais balobi, oya zoya. A rebaptisé bino na moto. Obi n'esa boso abiki non. Moto yango yokota. Déjà yo mona mutu na yo le boso ke non. Awa ne o yando langa mwan nzoto na ngayo. Do ozo banga déjà. Mabanga. Ozo mona. Mais moi mai moya banga. Exact. Mais na moto ko banga. Parce que moto so okoti.
il faut elongola poso na yo. etikelembo Moto so ekoti ekobandako zikisa biloko ebele yango ozobonaka voiture so basali yango avant ebima ya sika il faut bakotisa yango na kati ya moto. Amen. Amen. Finalité ya voiture ekotaka nde na moto ntango ekobima yango omonaka voiture engelaka ndenge wana biso mpe saint esprit soki aye kati na yo fo azikisa misala nyonso ya mabe eza kati na yo. Amen. Fo alongola biloko nyonso to etelemi wana Amen. bamaladi Amen. banduta Amen. bamakambo to ezopesa lokumu te wana Amen. akoya kolongola yango ntango akosilisa kosala yo ntango otelemi bato bazomona kaka ngebungebu ozongala parce que saint esprit ntango ayaka Alléluia. ntango ayaka alongolaka nyonso ya mabe. Amen. alongolaka nyonso ya mabe. Alléluia. Amen. yango na osala besoin na ye Ozana posa na ye. yebisa moninga osala besoin na ye Ozana posa. yebisa moninga ozana besoin na ye Ozana posa na ye. yebisa moninga ozana besoin na ye Ozana posa na ye. baninga bayokaka nzambe te pwani Hein? mpo ozala saint esprit te Hein? so ozala saint esprit obanda oyoka nzambe. Amen. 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 baninga so baye na église ntango bazobina omonaka boye mais yo omonaka na liboko mpo tembo aetita boye problème Nzete. donc nzela ndenge eza boye bakanga basinga mo liboko no dobujika mokemeka buja ta mwa mapeka mapeka ebujaka te. Amen. Amen. bongo bima kende ka na terrasse eza kotala to filme totala mambo osalaka ku lipokango ndenge ekoma pepela mais soko ya ekomi kilo. Sangu mokonzi. Cela veut dire oyokaka sentiment na biloko mosusu mais ya nzambe oyokaka te seke nzambe posa. Posa wana makamususu me ya nzambe te. seke babiloko ya banzube ya nzambe ekota wana te. Ekotaka te. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce que yo lingaka molimo santo? Molimo santo ayaka te siko balingaka ye te. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Nzambe ata esika balingi ye te asika balingi ye te azalaka kaka. Nzambe atonda na bolingo. Nzambe ata esika balingaka ye te azalaka kaka. Ata esika ngaza koinvoke azali. Mais saint esprit molimo santo oya te. Koyate. Il faut inviter. Obenga ye. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Baninga balobaka langue. Yesu asoba langue osabi. Babiloko na bakalo kuta le kuta wa. Po eso po yo ndenge eza boye donc po na yo eza étrange. Oma ndenge place ebana na wapi. Amen. Fungula mutema. Fungula mutema. Saint-Esprit osimba yo. Amen. Vie na yo ko changer. Amen. Alléluia. Amen. Saint-Esprit bandi ko tambola na yo. Yaya obunga nzela te. Makambo nyonso za kilo ekoma pepele. Amen. Je Saint-Esprit ça na yo. Yaya osala erreur na vite. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Omoni na kata mokilo ya. Batu tozaka na ba diable akota mingi. Oui papa. Akomisa mutu na position ya omona lokola ke makambo ozosala. Yo moko kosala ngo po tangi classe. Donc na classe ba essaye bino non aux diplôme aux diplôme graduat aux licence donc les gens aux la possibilité à au salabo yo c'est pas kamuto ya aux diplôme aux master mais équation en vie et dépendra de master équation ya vie parce que ceux qui autant na minute nde na minute aussi osomba be muwe so ezalaki kotanga nde na minute oyo ozala bandako partout na mboko nyonso so ezalaki kotanga na yo na minute oyo ozalaka te na prendre na jet privé mpo babikanda bozwa nango badiplôme oza nango papa eloko te. Amen. Kobanga nzambe kotambola molimo santu akokomisa mutu munene. Amen. Betela koloma. Amen. Alléluia. Betela Alléluia. Amen. Linga Yesu. Linga ye. Amen. Linga molimo santu. Amen. Soka koti kati na yo. Yes. Bademo bakimi. Eza bongo papa. Soka koti kati na yo. Tous les chercheurs. Tout la mouche ya ça. Akotala simate. Alléluia. Amen. Oh ya ezala ke lengo yeba Yesu. Ezala ke lengi kotondisa mana nguya molimo santu. Amen. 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 Soki ozana molimo santu kati na yo. Obunga nzela te. Amen. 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 Alléluia. Amen. Lokola mwana ngata atukopia témoignage ai tozaki na accident munene. Accident ya munene. Amen. Amen. Nekata accident wana batu ba kufi chauffeur de kutu mutu epanzani. Alléluia. Amen. Amen. Mais ingalo kwa na uteke église. Ngalo kwa na yuka ki mateya. Et papa lobi faut ko ba nenya ko obéir.
Kotosa. na ba instruction prophétique ayoka Na mitindo ya ki molimo. kaka na foi ya muke nazalaki na Ah. kaka na seku na sika na kundamaki na lobi te ngai na kufa te Amen. abimisa échauffe Ah. alléluia Amen. alléluia Amen. nani alandaki ye kuna nani abikisaki ye kuna Molimo Santo. nani abikisaki ye kuna Molimo Santo. alléluia Amen. tala eza na place oyo tata na akokota te eza na place oyo mama na yo akokota te Akokota te. eza na place oyo ezala général akokota te akokota te. ezala roi akokota te ezala président akokota te eza na place oyo takokota kaka molimo santo Amen. alléluia Amen. tala yaya yaya bakobwako na lubwako Ah. babwaki yo na boloko bato nyonso baza te Bazate papa. Bino boyi papa bato bayebi bakota boloko baoyebisa yo nga akota boloko yaya amen Amen. fandi mpenza na kati ya butu boye otali mpenza boye 4 mire à 4 coin mutu te yo moko na yo moko amen Amen. ah jésus christ yo moko na Yomoko. nga nakota na prison sikoyo na prison na ngai tovandaki wana batieli nga sikoyo mbetu na ngai awa moko na se po prison mindele ezalaka ya poto te Ah. amen Amen. prison mindele prison mindele ndenge eza papa na tv ezako Ah. et puis prison prison mindele oyiba congolais monsieur bazalaka donc ndenge eza boye so bafilme ne prison ya poto babisa bamosusu batie wana na bacongolais nga nayebi congolais mpenza vrai congolais Oui, oui. oyo azomona mpena baresultat congo Congo, moi, qui. donc nde eza boye so babineke ndenge eza boye naovanda no na kini na topesa visa meke ofanda na prison poto ala baya nakee na prison Papa, 90%. mpo na prison poto baliaka 3 fois prison poto baliaka 3 fois prison poto 3 repas. baliaka 3 fois nakota na prison jour nazobima telema nazalaka deya motu monaka ya déformé nazalaka deya déformé lokwa nasala bakarate na bomwana me nazabeta bato te Ancien. nazalaki maître Mutu Masano. masano so omeki yo mati amen La coup de tête. na ntango nozokola na babenganga jean claude van dam sono otambola bato baotazabi awa so omeki awa tokufa amen Amen. wana mpe grimace emati obika Peka et tombe. grimace emati kino na grimace eza na peuple moko nalinga na mokili oka kino te kimo na grimace omona motu mo modo ata kuti neza makasi ate akonda na ye So, coach son esprit. kinwa na grimace kinwa na grimace grima nayebi te soki toso banzoloko to nini Et ça n'est pas quinoa. amen batia ngai wana sikoyo tala sikoyo makambo na place nakende olala famille aza te mama aza te nga kaka na kasi siko batie nga na mundele siko mundele onga nayaki batie nga na ye wana mundele azali homosexuel amen Amen. donc aza mobali abimaka na mibali Mibali. la plupart na bango bazalaka déjà na baprison wana mibali wana mpo eza prison mibali mibali donc la plupart na bango biso basala ba 20 ans ba 30 ans oyoka so okoti boye so amoni yo te sasabi atuni no question liboso sasabi ici au first time dans cela veut dire mbala liboso awa liboso sobi awa sabi abi nga déjà ba 8 fois oyo ko sabi manini abi nga ba 8 fois d'ailleurs a déjà la bibaka na ngai na kota Nayebi a bien. sikoyo otoni mais est-ce que yo bimaka okota pwani abi papa soki kaka malili ebandi sikoyo nabonanga futa bambongo ya Il y a chauffage. tokotaka donc cela veut dire akokutaka yo na nzela boye akutuka na nzela alors c'est côté police azali aye abeti yo likofi ale bango bakanga ye batinde na prison so amoni kaka omo nini boye akocrie troublement ko wana manfu ata koboma akeka prison donc bamesala deja ndenge wana nabinga deja awa donc sikozo préparer nga moral so nga mosiko nafanda sabi donc oyo navandi awa liboso akuluka ngala liboso ya jango liboso yabamadi ke kinshasa obiaye wana Kinshasa. sikoyo aprépare nga lambi nga déjà alinga soka kotanga kobanga sikoyo na poko ebisenga ndanga bino fo pesa na pesa nini abiteli nga eza boyo aza mwasi na nga bi nga yesu yaya tala Okanisi. yaya linga yesu amen Amen. linga yesu sikoyo natali nanu ye boye te esili na bina kotisela esi pa bakinoa
na bete na kati to na sani na bien moi na robet pe awa bete pe awa lukiso ngambo ça c'est un deuxième des choses au repos luka pas problème ma balukeli yo non sani nzam mama ona siko yo muto asate bino na yeka donc apelante to mara lelo libe baye lelo libe baye parce que wazo ninga na bete to na sani na mamona kati na yo lobiki awa o lukia so ba problème na moko ka mo ka na mamona est-ce que biki yeso yo asa na tika busobo so ngo speaking awa yeso abaluki ngani nazo continuer lo banana so kati na ngai kimia Saint Esprit azolo bakati na ngai na kimia nyonso nazo pesika ba parole na yo munyi muzabu usa jena mo kitoko mais zo perdre vie na yo amen yeso ko longola yo na besika oyo a changer vie na yo a peshi yo dans ta sika atalinga sa ngabi yo mena adiamba yo yo ozana katia ngape na katia ozono balanga kino yeso sa mama sali yo na ndengeni saka banana na yo a permettre ko tawate aba bido ko ta o ka sio muta azo sio maloba yemo pela mama azo sio yo a la raison yo sanga yo sanga ya mais yo sali ande panya permettre ki yo ya fati ko kunati na mo send describe singa sabi yebisai Nabi a permettre ngana fona kutana nayo. Yo ka réponse. Amen. Réponse sur les ko uta pas Saint-Esprit. Amen. Namandi ko so naye, namandi ko so la naye, namandi ko so la naye, namandi ko so naye, namandi ko prêcher parole de Dieu. Quand nous sera wana na makasa ntuzo ngate, asa ko inspirer ngate. Kaka quelques minutes, na mona kaka mutu andiko. Pour mundele asa ko congolais congolais ko ni comme côtier, yo ka so kuba. On met tes paroles et continue. Ok. Aomela. Mais mundele sanga na kate ya. Maya misho umela kate. O ajo le la bamba na se njoki zo ninga na kolela. Mundele sanga ngwana. Très sensible. Abandi kolela. Na shimbiye. Na mandi ko bondela pona ye. Ayi bondela pona nga. Bondela pona nga ila lingi su viote. Na natika vio yo. Nzambe na pesa nga kimia. Amen. Bondela pona ye. Avant de passer un témoignage à vie naïe. Avant de passer un engé à viola maman ou ya bouti. Avant de courir passer un engé à viola le ya na yu ya bouti. Na ya mwasi na ya bobale. Le ka sakana na bango. Avant de koloba makamu surtout wana. Alors biso na vandi e moko ba film no yela ngai. Na mona rango mais na mona kanene na otikate, na mona place na okete, na mona da nzambe wana alingane su ngai te. Na bite alinga kayo. Na mandi koloba naye. Na mandi koloba naye. Si toko manatongo alela lokola mwana muke alela lokola mwana muke tant ba fungoli biso to apesa biso repos 3 fois tant ba fungoli premier repos ba tutu ba mi ngana kei na ngana place ya gymnastique na vandi na zonga bona kuchika na ndako deuxième fois fungoli na zonga bona na kuchika na ndako bani ngana nyeso to komela radiamba na ye baso mona yete batuna po mizani ba ko contre la deuxième tour ba moni wa po mizani ais ba ngasabi ngate viens na société na pesi bombo na ngana Yesu na lingisho banzela wana na bafanda kaka Yesu fa kutanga alongola ngai alléluia amen les jours lukolo ba eko benga nga pour me c'est bon na be moni ngana na kotia na ki mission j'ai mission de sili na zobima pe na oyebisa bino na umela te na yesi ba makambo tutu sili après na sa nga zoki de kala mingi te kaka ndi na isi bango ndengo wana na minchi muke baye basinga ke yo uzobima tasika na bima ngabi na zobima na bi gloire à Dieu tant ba ke na simbe na loboko na bi omonde balobi na nga na zobima eza bango te Saint Esprit datindi bango ngape na biche yo uzobima pourquoi to mondeli na tongo baye ko beta porte na monika ba juillet ba ke na ye na zeli na 12h 13h, 14h, nous sommes na muduté. Si tu comme na pokwa, nous sommes na muduté. Refra na 3h. Lobi na la linga moko. Lobi ku na la linga moko. Na 3e jour, na moni mukande ye. Na tala mukanda. Abina nga merci. Yesu na yo na ndimeli. Na minitio na zali banda. Alléluia. Na esi bango pesa ngana ko yebisa yo. Na ya kopesa au revoir. Balobi te na bima. Yesu no wana na salelie. Na ndimeli ye. Komanda lelo. Yaya. Kuna na
na prison. Na kati ya loko. Famille azalaki te. Papa azalaki te. Maman azalaki te. Mobali te. Mwasi te. Mais le Saint-Esprit était là. Molimo Santo azalaki Tango wana. lalaka. Molimo Santo azalaka wana. Azalaka. Tango azalaka na ba problème. Molimo Santo azalaka wana. Azalaka wana, papa. Oza na besoin na ye. Oh. Obi combien abat baso ka boma yo. Obi combien abat bali ka basala mabe. Oh Yahweh. Obi combien abat ba otonga yo. Mais soki ozana molimo santo. Molimo Santo. Et si ka bazo tonga yo akozala wa. Akotelema. Azoyoka. Azoyoka nyonso. Akoyeba ko défendre yo. Ah. Mais soki ozana yete. Ata azoyoka ko ba osala mabe. Bazo planifier. Ah. Alors ba intérêt na ngezali. Nene. Amuto intérêt. Papa, tant bazo pour ba kombo, ba nommer, ba tia, ba sala. Molimo santo partout. Amen. Ah, makambo ba nomination bandi. Mwana na ngai azali. Yoko to yebaki te. Para poni kombo na. Akoti na mutima mutu moko bo. Akoti na mutima mama moko bo. Akoti na mutima mutu moko bo. Ye kaka. Ye kaka. Ye kaka. Ye kaka. Ye kaka. Ye kaka. Saint-Esprit. Molimo Santo. Akotera partout. Akotera bisika nyonso. Akotera partout. Ya sa moto. Ah. Asana se bag sakayeti. Akotera partout. Akotaka. Atana molili. Akotaka. Amen. Alléluia. Est-ce que son dima? Est-ce que son dima? Que molimo chante. Oh Jésus. Asanzame. Amen. Kingati. Ah. Son dima molimo sanzame. Amen. Osana besoin na ye. Yesa muninga nasana posa na ye. Nazana posa na Yesa ye. muninga ba ngana sana posa na ye. Ngai. Naza lisusu na posa na koleka. Ya. Soki mosi mosanta sa kati na yo. Eloka liboso kozwa na vie na yo. Pédicure. Amen. Kimia. Soki molimo santa kati na yo. Ah. Okozwa pédicure. Yes. Okozwa assurance. Amen. Alléluia. Amen. Okobanga susu loko moko te. Amen. So molimo santa kati na yo. Oyeba ke lobi na ngai kozala malamu. Amen. Soki molimo santa za kati. Ah, Jésus. Okolaka ntango bato bazolela lela yobi te. Nga nazondima. Nazondima. Nazokroire. Alléluia. Ke lobi na nga ekozala malamu. Amen. Soki molimo santa za kati na yo. Alléluia. Okostope kosala bakalikili oyo ezanga réponse. Allez. Bakalikili ezanga réponse. Eza bakalikili bato bazanga molimo santo. Mutu azala molimo santo asala bakalikili te. Ata mbongo olie eza te azokroire ke na kolia kaka. Amen. Ata asalaka te azokroire ke na kofuta ndako. Amen. Ata kutu te azokroire ke kosimba kaka. Me mutu oyo asangi molimo santo bakalikili eza ebele nakende pa noko mbo tamusa kopianga nakende ta epa kapinga tamusa kopesanga nakende pa nini epi bato tozokende wana kuna bazokika ba L'autre molimo santu aza na yo te mais so molimo santu azali akonokotela yo Amen. abanda okende partout Ah. amen Amen. so mona mpe nozoloba makambo ozoloba eza bien eza kitoko na interview ozoloba makambo kitoko Kitoko. batali yo bote siasazabi désolé monsieur désolé madame Ah. projet na yo eza kitoko ato memeli yango bato nyonso batala bi moto Atanga. projet kitoko Projet bien Mais aucun construit. nango place fo baza projet na bato eza mabe pourquoi molimo santu Aza te. so molimo santu aza na yo akokomisa makambo nyonso sukali Amen. akokomisa makambo nyonso elengi Amen. molimo santu Molimo santu. oza na posa na ye Amen. ntango balinga basala mabe ye aza liboso Aza wana. akoprevenir ntango bazokana yo ye aza na nsima aza liboso ntango bazosala batelo poisson ye asi ayaki alongoli akomisa yango na gwa tondolo ntango bazosala mabe molimo santu ayaki asi alongolaki nyonso nyonso wana. oza na besoin molimo mosantu Yes. Moninga malamu. pambaki ofunda yo na justice ya kokotela bami bajuge akokotela bavocat akosala ke bango nyonso tu wana batravaille mpo na yo Ayebi koloba molimo santo. tombola liboko no ya mobali Oh Jésus. loba cher Saint-Esprit Moninga molimo santo. j'ai besoin de toi Nazana posa na yo. cher Saint-Esprit Moninga molimo je santo. t'aime Nalingi je yo. t'aime Nalingi je yo. te désire Nazo sepela Dans na ma yo. vie. Na bomoi na ngai. viens Yaka. viens à moi Yaka kati na viens ngai. à moi Yaka kati na ngai. viens à moi Yaka kati au na nom ngai. de Jésus Na kombo na Yesu. telemaka ndenge otelemi wana Telema. na loboko na Na droite loboko na mobali eza likolo. je n'ai pas assez de temps comme je disais aujourd'hui Naza penza na tango ebele te ndenge na bisa bino. Dieu a voulu que je sois très court. Nzambe alingi nazala penza mulai te. Je bénis son nom. Kola komisa kombo na ye. Alléluia.
Alléluia. C'est le seul ami Moninga mi moko. qui peut te faire du bien. O akosalo bolamu. Même si ton père n'est pas là, Atata na zawanate. il peut jouer le rôle de ton père plus que ton père. Akoki kosala penza Il peut jouer le koleka rôle de ta tata. maman plus que ta maman. Akosala koleka o Il mama peut na jouer linga le salela rôle yo. de ta femme plus que ta femme. Akoki kosalela yo. Musala o mwasi na kosalela. Akosala musala o mobana kosalela Il yo. peut faire tout ce que l'homme ne peut pas. Akosala yo so mutu akoki kosala Il te. peut t'ouvrir les portes que les hommes ne peuvent pas. Akofungolo ba porte oyo bato bakosala Confie-toi te. à lui. Tia likano epanaye. Confie-toi à lui. Tia likano epanaye. Cessez de faire des calculs. Tika kosala ba kalikili. Laissez-lui Tika ye à faire des calculs. asala babongisi À pona yo. donner des réponses. Apesa biyano. Toi, abandonne-toi Yo mitika auprès de lui. epanaye. Lobana Yesu. Kotambola na ngai. Zala kotambola na ngai. Alléluia. Zala bapa na ngai. Alléluia. Loba Yesu. Yesu Zala makanisi na ngai. amakanisi na Zala ngai. nyonso po na ngai. Zala nyonso po na ngai. Yebisa Saint-Esprit. Oh. Que lelo Lelo na comprendre. na sosoli. Yope. Yope. Olingaka. Olingaka. Balinga yo. Balinga yo. Lelo. Nayebi. Na Que yebi. yope. Yope. Ozala na ba sentiment esengo. Ozalaka na baposa Il faut esengo. napesa esengo. Napesa yo esengo. Naza na posa wana. Naza na posa wana. Napesa yo. Napesa Foye yo. popesa ngai. Yo popesa ngai. Alléluia. Alléluia. Nalingo tombola mongongo na yo. Jésus. Likolo. Jésus. Kota la musique te. Yo beta musique na matoi na yo. Beta musique na yo na mzambe. Yebisa Saint-Esprit. Nalingaka yo. Nalingaka yo. Nalingaka yo. Nalingaka yo. Na beleli yo na bomoi na ngai. Na belelo na bomoi na ngai. Yaka. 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 Zala moninga. Yaka zala muninga mi. Zala nyonso po na ngai. Zala nyonso po na ngai. Yebisa ye désormais. Ebisa ye kobanda sikoyo. Kotambola susu nga moko te. Nakotambola ngai moko te. Désormais. Désormais lelo. Nalingi yo tambola na ngai. Yo tambola na ngai. Nzoto na ngai. Nzoto na ngai. Ekoki kotambola te sa yo. Ekoki kotambola te soki Mosala na ngai. Mosala na ngai. Nakosala ngo te sa yo. Nakosala ngo malamu te soki Business na nga bafere na o ngai. ezali bobongo na ngai. Nakosala ngo te sa yo. Nakosala ngo te. Naza na posa na yo. Naza na bosenga na yo. Otambwisa ngai. Okide ngai. Okamba ngai. Osala nga bolamu. Osalela nga bolamu. Ngengisa bomoi na ngai. Oh, ngengisa bomoi na ngai. Bundela nga bitumbeleki makasi na Bitumba ngai. makasi yo ndo silisaka Kota yango. likambo na ngai. Kota likambo na ngai. Esika bazuza bakokaki te. Esika bajuzi Esika bato bakokaki te. Esika bato bakokaki te. Kota likambo na ngai. Kota likambo na ngai. Oh minganga balembana. Oh, minganga balembama. Zambe yo sala. Zambe yo sala. Opération oyo nakokaka te. Okomesala Yokota. tela ngai. Dossier oyo. Oh. Naluki. Nasali ndenge Nazi nyonso. solution te. Yo molimo Yo yaka na dossier oyo. molimo sa. Komisa dossier oyo elengi. Komisa Na dossier. mato ya batu. No, molimo sa. Tango bakoyoka ngai. Tango bakoyoka. Bandima ngai. Bandima ngai. Histoire na ngai. Isolo na ngai. Betela mutu moko. Betela ngo mutu moko. Batala na ngai. Okalo na ngai. Betela mokonzi moko. Betela mokonzi moko. Ba espoir na sala. Eliki ayo. Ezala récompensé. Ekfutama. Cher Saint-Esprit. Ndinga molimo sa. Na beleli yo. Na beleli yo. Ata bwakisi ngai. Yaka. Yo bwakisaka te. Bwakisaka te. Ah, loba na ye, loba na ye, loba na ye. Satu. Banda ko prier komisa mabondeli. Komisa yango mabondeli na yo. Elingoli malamu. Moningami malamu. Molimo santo. Oh, lelo na sosoli, lelo na yebi, nazalaka mutu moko, oyo alingaka ngai. Oh, yaka moningami, totambola na yo nzela moko, ozabi yano. Yebisa ye, sois un sérieux. Nazala tate, nazala mutu. Kanisaka ndenge olingaki mwasi wana. Maloba nini olobaki na ye. Nazali na yo. Kanisa ndenge olobaki na mobali wana. Maloba nini olobaki na ye. Nazali na yo. Yesu koyo nzambe. Oh, molimo loba na ye maloba. Loba maloba ya ava na molingo. posa yoka maloba na yo. Ayo ndenge ozoloba. Soki olobi te ata yebi. Oh. Me aza na posa yoka lo. Alingi yo aza na loba. posa yo loba Alingi yo yango. loba. Kaka ndenge Alingi mba ye yo loba. bademontraki ye. Oh. Yo mpe demontre ye. Alisa ye. lakisa eke olingaka ye. Solingaka ye. loba na ye koyoka soni te. Oh, molimo santo. koyoka soni te. Tango malamu yango oyo, tango malamu yango oyo. Kotala boyokani na molimo santo. Asa wana, apusani pembeni na yo. Atie litoi na ye. Po ayoka maloba. Ozolobela ye. Maloba ya bolingo. Ozobima kati na yo. Oh, molimo santo. Soki abikisaki tata wana na kati ya prison. Asanga salma benyoso. Yemoko amika. loba na ye, loba na ye.
kasi yo molimo santu oyaki obi na lingi yo na bengi yo na pesi opportunité ya sika o molimo santu molimo santu molimo santu o molimo santu okosanga maloba te liboso molimo santu mutu malamu okokuta la président mais osu molamu na ete mais soko kuta na molimo santu akosalela bola akosala bola parole d'amour, la parole d'amour, bailos, yabisaye. Moninga minangai, la lingio. La lingio. Yabisaye. La lingio. La lingio. La lingio. La lingio. Molimo santu. Mata. Lobana Saint-Esprit. Cher Saint-Esprit. Moninga mi. Monoko na ye koma kilote, monoko na koma kilote, lobana ye. Ozozela na lobela yo, banda koloba, komi tango ya koloba, maloba oyo, etimaka mitema, maloba oyo, ebalusaka elongi, po batalo lisusu, oh, molimo santu, tango ezatana yo, oye, eleki, ngama, yele, yeshali ngako banga ngana kendeko wapi na zongi na lizi tatola bisika na zwaka makashi tatola bisika na kongaka yashika ambabi kuke ya satana na bomo edele na longai tatola ye yebisaye de kolangai kolemba te yebisaye maloba oyo ezobimaka na nguya na longai tatola na longai boyete vina Yesu ka awate amen Saint-Esprit amema yo likolo amen nakweya nasete balonga ngai te kasi yango nazosenga na yo Yesu balimite nyonso ya vi na ngai nalobi tombola liboko na yo maboko likolo maboko na biso nyonso likolo ikotisa tombola maboko likolo tombola maboko kanga miso bosana na ki yo oyaki na mwasi na mobali alleluya bosana ki oyaki na ndeko na yo alleluya oza na posa ya Saint-Esprit amen nzambe na ngai azali awa oh Jésus molimo santo azosimba yo amen kati na motema no nazolinga oyebisa Saint-Esprit nalingi nayoka yo nalingi nasentir yo nalingi nayoka yo bible elobi na mokanda ya de chronique ntango présence ya nzambe ekitaki bakokaki ta kotelema te kosala mosala te tika ete Saint-Esprit sikasikoyo alleluya asimba bomoi na yo alleluya akota na vi na yo alleluya kaka ndenge ozosenga ye kaka ndenge ozosenga nazomona deja ye kokita alleluya nazomona ye kokita alleluya nazomona ye kosimba milimo alleluya nazomona deja kotouche alleluya ezobanda kala mingi te kotala gauche droite te yo loba nga naza na posa na yoka yo balobi yo posantaka ngape na santaka ngape na santaka lokola yo ngape nalingi na sentir yo lelo nalingi na sentir yo pesanga joie wana ntango okokota namona joie wana nayoka yo kiti
Abandiko Simba. Ah. Abandiko Simba. Yewana. Cher Saint-Esprit. Ah. Cher Saint-Esprit. Bandako Simba. Ah. Bandako Simba. Yewana. Bandako Simba. Yewana. Bandako Kita. Ah. Na moto na yo. Hallelujah. Bandako Kota. Ah. Bandako Kota. Ah. Molimo Santo. Molimo Santo. Simba. Ah. Molimo Santo. Oh. Simba. Hallelujah. Simba. Hallelujah. Simba. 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 Simba Molimo Santo. Simba. Hallelujah. Simba. Hallelujah. Simba. Hallelujah. Na yoka yo. Na yoka Na yo. sentir yo. Na yoka yo. Présence na yo. Because that's Quatre na yo. dans le sika. Hallelujah. Quatre dans le sika. Hallelujah. Au nom de Jésus. Amen. Au nom de Jésus. Hallelujah. Au nom de Jésus. Oh. Au nom de Jésus. Alléluia. Ça. Tigala kimia. Tigala kimia. Tumaka maboko na nenge zawa. Tigala kimia. Mupepe ya Saint-Esprit zoleka. Oye muta sala atende ya dosa. Alléluia. Molimo na sa. Merci. Tondo. Parce que tu opères souvent dans le silence. Osalaka mingi na kati ya kimia. Toyaki awa pona yo. Alléluia. Toyoka yo lokola kaki. Oh, Molimo Santo. Kama toi na biso koganga. Mopepo ememaka kimia kokota kati na biso. Mongo na biso koganga na kombo na Yesu. Joie et se manifester na bavi na biso. Alléluia. Mokona lo ezali pambole. Yesu. Tant tozolongo esika oza. Tika ete yo oke na biso. Amen. Na victoire. Amen. Na elonga. Amen. Oso yo ye. Ah. Bilembo mona naka. Amen. Bilembo na yo wana. Ah. Tozondimisama. Amen. Ete na tongo alelo. Ete na après-midi alelo. Ah. Makambo yo kana ko ozosala. Alléluia. Tondimisame. Amen. Tozala kondima. Amen. Tozala kolikia. Amen. Ete loko moko. Esalemi kat na biso. Alléluia. Tozopambola yo. Poto yo okosaka te. Amen. Makambo elekela biso mayele wana. Oh. Yo ozokokisango. Alléluia. Yo ozosilisa. Amen. Yo ozopesa biso longo. Amen. Na kombo na Yesu. Amen. Papa na déclaré miracle. Alléluia. Elata nzoto. Amen. Elata nzoto. Amen. Ya bana na yo. Amen. Na mokolo ya lelo. Amen. Tango bazobimao. Ah. Témoignage elanda. Alléluia. Témoignage elanda. Amen. Témoignage elanda. Amen. Témoignage elanda. Amen. Yo koma témoignage. Koma nyonso pona ba. Alléluia. Changer ba moyi na bango. Amen. Pesa kimia. Amen. Restaurer. Amen. Restaurer. Amen. Établir. Amen. Positionner. Amen. Promotion. Amen. Guérison. Amen. Elata nzoto. Amen. Bika-moi. Amen. Elata nzoto. Amen. Témoignage. Amen. Sango malamu. Amen. Elata nzoto. Amen. Au nom de Jésus. nalingo tombola sikoyo mongongo na yo paf par la foi yebisa nzambe na ndimisami osali yango nazopesa merci avant namona yango ekokisama nabandi deja kopesa merci banda kopesa merci Oh Seigneur. banda kopesa merci Oye kopesa matondo mingi. Toye kotombola kombo na yo. Osalili biso bolamu. Na tongo ya lelo. Na kati esika oyo. Na semaine oyo. Na ane oyo. Makambo ya minene. Oyo miso. Oyo matoi. Oyo matana motema te. Mais oyo bongisa. Pona ba oyo lingaka bango. Merci papa. Merci Molimo Santo. Ozale sengo. Pona ko découvrir. Bolingo na yo. Ozo découvrir. Ba posa na yo. To pecho merci. Lokumu. Los Angeles. Emata. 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 Lokumu. Epaina yo. Oh Molimo Santo. Oza le meilleur. Oza le meilleur. Oza le meilleur. Le Saint-Esprit. Le Saint-Esprit. Le Saint-Esprit. Ozawa. Ozawa. Osale biso bolamu. Osale biso bolamu. Bolamu esangandelo. Bolamu esangandelo. Ezayo. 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 Oh. tatola ye pesa ye merci pesa ye merci Pesa ye matondo. Mata lisusu. Mata lisusu. Mona bola mwana. merci Seigneur Matondo kolo. papa na pamboli yo Alléluia. po ete oyokana ekosala osali Amen papa. oyokana ekoloba olobi Amen. mongongo ezalaki malamu te me yo olobisi ngai Alléluia. bana na bayoki mpe bacomprendre Atondo papa. okona lelo eza lipamboli mpo na moko Amen. nazondima yesu Amen. ntango tozolongwa kombo na ekokomisama na bomoi na biso Amen. nadeklare makambo malamu Amen. nadeklare makambo malamu na Amen. libota na yo Amen. na famille na yo na Amen. foyer na yo Amen. na mariage na yo Amen. na business na yo Amen. na bafrère na yo Amen. na bana na yo Bandako di dans le Amen. nom de Jésus Amen.
Amen. Amen. Tombola offrande na yo siko swami. Simba mbeka na yo. Simba pesa biso nzembo. Bayembi bazokamba biso na loyembo. Pesa biso nzembo. Pesa biso nzembo na. Nzembo ya biso ya rumba boyokola kilo bezate. Boy pesa biso nzembo. Alléluia. Rapidement. Encore plus. Kala bio tombola. Tombola offrande banda ko bondela pona yango. Sambela pona yango. Sambela. Banda ko bondela pona offrande na. Okay. Bondela pona offrande. Bondela lo bana nzambe ko na pesa. Nzambe nazopesa. Yo pambola ngai. Pambola ngai kolo. Lo bana nzambe nazopesa. Nzambe nazopesa. Kanisa libota na ngai. Kanisa libota na ngai. Kanisa ba faire na ngai. Kanisa bombo. Lo bana nzambe nazopesa. Nzambe nazopesa. Fungola ba porte. Fungola ba porte. Lo bana nzambe nazopesa. Nzambe nazopesa. Nazosele. Nazosele. Na maloba nyonso. Na maloba nyonso. So ete amikata na sika. Ete amikata na sika. Ndenge nazopesa. Ndenge nazopesa. Molimo santo. Molimo santo. Kamba ngai. Kamba ngai. Fungola ba faire na ngai. Fungola bombongo na ngai. Kote la ngai. Kote la ngai. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Amen. Alléluia. Tozela bino. Wana balanga nzembo. Balanga nzembo boko Rwanda. Bazomema biso mbala moko. Jésus. Matupe ya kopesa. Tozali pe kopesa. Ya kopesa ozotikala esengo nyonso. Jésus. Posa noki na okata bino kala te. Jésus. Alléluia. Tuti musika. Come on. Nangai elongo. Tuti musika. Josoko. Nito. Alléluia. Tuti musika. Ozotambola nangai elongo. Tuti musika. Tozoko de tosukiwa. Nzembo oyo ezali témoignage. Alléluia. Kitma malembe. Kitama mokelano. Nzembo oyo ezali témoignage ya vie na ngai. Nayembi nzembo oyo mpona kotalisa na nzambe esika azwi ngai makambo oyo asalela ngai na esika nakomi. Amen. Bayo bayebi ngai bayebaki ngai so babeteli yo témoignage ya vie na ngai okokamwa. Lelo oyo na mawa na ye. Alléluia. Nzambe akutanisi ngai na baprésident ebele. Amen. Ya Afrique. Amen. Nzambe avandisi ngai na bato ya ndenge na ndenge. Amen. Lelo nazwi dignité oyo tata na ngai azwa te. Kombo oyo tata na ngai alata. Akomisi yango esika ngai nakomisi yango te. Amen. Lelo na monde mobimba bisika na tamboli bayebi kombo oyo. Amen. Bamboka misusu nazalaka fana kota il faut déjà cortège ya ba montard ezela ngai mpona ya. Amen. Bamboka misusu ezala so nazoya bakonzi bazose mobiliser. Amen. Mais ngande nayebi esika nzambe azwa ngai. Amen. Toti ngai na nzambe mosika. Yango titre yango napesi yango témoignage. Amen. Ezalaki na moment oyo lipa mpe ezalaki pasi. Ezalaki na moment oyo bato bazoseka ngai ntango bazokende kosambo. Mais nzambe ya mawa. Nzambe oyo akosaka te. Alléluia. Nzambe ayokisaka soni te. Lelo nakomi sujet de bonheur pour beaucoup. Amen. Lelo bato misusu faut s'associer na ngai po azwa valeur. Amen. Alléluia. Amen. Lelo mokonzi songolo pakala il faut abetela mutu lisolo na ngai po bayeba ke yepe ayebani. Amen. Alléluia. Amen. Eza pona mutu te. Eza pona nzambe. Alléluia. Alléluia. Amen. Tant nazalaki na mabondeli. Bamishu bamonaki te. Yango nzembo lobi touti mosika ngai totamboli nga na elongo. Epi nzembo lobi tozalaki kaka nga na yo. Na nzela ya ngomba, na nzela ya prière, na nzela ya mangenge. Alléluia.
nzembo oyo ekozala officiellement déjà lancé lobi na ma plateforme nyonso Amen. eza déjà na YouTube lobi na 19h et clip lango eza déjà ekozala publié Amen. soki oza na lien te okozala lien na kati ya bagroupe na biso Amen. oke na YouTube nanga okomona yango déjà ekobima bato ebele bazoyoka yango déjà. Alléluia. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Toti mosika na nzambe oyo. Yes. Alléluia. Amen. Nakutanaki lundi nakutanaki na frère Matou Samuel est là comme pasteur. Amen. Évangéliste Matou Samuel. Amen. Tozalaki na ye lundi pa ya muninga na ngai pasteur Walesa. Tozo solola. Nde azobetela nga masolabi Matou Samuel ayeki na kit na biso na tongo. Alobi oyebi ye ngara seki. Na yebisi na bi Matou Samuel ayebi ngai. Abenga nga papa. Lelo azala concert. Concert eza na Esplanade. Parlez du Père. Athénée. Athénée de la Gombe. Nga suna longa nazo kende kuna. Alléluia. Amen. Na isaki na koya. Alléluia. Amen. Matou Samuel a yebisi pasteur Walesa lobi papa. Mutu wana omonyo vandi na ye. Ngai na mona ba miracle na vie. Nazalaki pe na ba église nazomona ba miracle. Mais na 2012 abengisanga sala croisade monene na Lupopo. Na stade Lupopo Lubumbashi. Na Katana. Tonda. Mba iboso na mona ba miracle na mona na vie oya somo. Na mona ngwe pa tata wana. Alléluia. Tata wana makolo ya mutu engumbama engumbama lokola ve. Abandi ko nyolisa ya ngoti at komisi ya ngotu droit. Amen. Na mona nazomona mutu azalaki na misu oyo efungwama oyo ekangama po balobi oyo akati balongola. Na mona tata wana ko simba alobi nzambo soko za basolo misu asike kota mutu misu efungwama. Oh Jésus. Bandi ko kangama Jésus. azopesa témoignage pa pasteur Walesa. Alobi papa place na ndima ke miracle solo ezalaka. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Eza biloko oyo biso tosala na nzambe déjà. Amen. Siko tala déjà na 2012. Leo tozala na 2025. 25. Très Alléluia. Amen. Wana kutu nazalaki ya watana na poto na yeka ko sala. Amen. Amen. Tosali musana nzambe. Alléluia. Nzambe atambusi na atambola biso. Asala makama minene. Amen. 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 Ya motangu ozomona ngai nazo témoigner tepo na beti bako na zelote nazo témoigner po na yebisika lokoti ngai. Oui. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Yango wana zalaka fier na nzambe. Amen. Kolemba te po nanu ekokisami te. Amen. Ekokisama. Amen. Kaka malamu ekosalama na vie na. Amen. Ko regretter ba souffrance te ya ba jeune na ba retraite. Ko regretter te lobi na sali mingi nzambe azosala akosala. Amen. Amen. Kamba salaka ekokoma lokola ndoto. Amen. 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 Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mongongo eza malamu te na ngana yembele ngona bana na ngame bayemba kaka yoka ndenge bazoyemba. Basisi pe yango bien te. Na yebi ke bazoye kolango. Mais avant okende awo biso nyonso tu mutu na mutu azoma video na ye. Tosala ngo ndenge wana te. Oui, c'est ça déjà. Ezaka ndenge wana te. Eza ndenge wana papa. Papa. Batamba esima. Chez Bazolo, papa qui t'a fait d'âme. N'a dit que Bolingra, mais on a bien c'est pas guitariste. Sera sa bête ni wana. Amen. Amen. Pour ma vidéo, oye midze pour ma partie quand kangi wana on tient la vidéo. On tient ceux qui na TikTok. On tient ceux qui voient. On bima rater ça au salam. Allez, pèse la biche. Alléluia. Yemba. OK. Et ça peut rumba. Pongane la zaboye. Rumba de biso batalelo te biso batakala. Biso za batazamani. Amen. Rumba na rumba kaka. Amen. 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 We batazamani biso ba oyo. Bana na ngaba yoki. Bana na ngaba yoki ngongo na ngaba yoki na semba bi papa. Oyo za wemba oto. De baba ou bien wemba. Kala ime papa. Biso za batakala ti. Biso batoza oyoka nde bango wana. Ba oya ine bozo yoka oya lela makelele. Oya binya lela makelele. Ya biso wana. Oya kala wana. Oka penda ta bozo yoka na maloba. Na maloba. Maloba. Na nostalgie. Papa, maloba. Ozo yoka rumba. Nan zote zo ningala. Zo ningala. Ya bino lelo tutokomaka ozo bouger okobukana. Okobuka. Ya biso mwa malembe kaka. Ozo kobina kaka na mwa nyekese kaka. Ozo ko na mwa malembe, na mwa respect. Oya bino lelo otomboli le ici OK. Alléluia, tokei. To komina biso na suka.
Après nzembo tobondeli atoke ndako. Alléluia. tozalaki tozotambola kaka. yes na ngai elongo toti Mosika, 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 mosika. Soki ngolu te, beto suki wapi. tozalaki Tozalaki ngai na yo. Na ntango ya pasi, na ntango ya minyoko. Touti mosika, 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 mosika. Soki ngolu te, beto suki wapi. tozalaki Tozalaki ngai na yo. na mangengenge Ngengenge na tango ya mvula Touti mosika, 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 mosika. soki ngolu te Ezi wapi. azokobeta ata mololo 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 si si Mwa musique. Maishima na bino eza likolo makasi. Alléluia. Ba musique ezo maishima na bino likolo makasi. Bakoyoka bino ndenge nini. Popo kitaba maishima bato bayoka mwane. Bino wa musique na bino ya lelo ezo mata likolo rumba ezaka ndenge wana te. Rumba ifo epema. Alléluia. Amen. Rumba ifo sa nini? Ifo epema. Alléluia. Lady pasteur Esaïe. tozalaki Ngai ngai na yo na ntango ya pasi na ntango ya minyoko touti mosika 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 soki ngolu te beto suki wapi. tozalaki Tozalaki ngai na yo. na mangengenge Ngengenge na ntango ya mvula. lelelele touti mosika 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 soki ngolu te beto suki azoko bouge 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 naokamwa ndenge ovandi nazokamwa ndenge oza ovanda telema likolo telema likolo telema likolo bina rumba oyo si salango bien soki osala obakisa ta mwa mololo osamwa bien tozalaki Tozalaki ngai na ntango ya pase na ntango ya minyoko yesu na nga touti mosika mosika yelelelele ngolu te soki ngolu te suki wapi. tozalaki ngai na mangengenge na ntango ya mvula touti mosika ye soki ngolu te nde tosuki wapi. Alléluia. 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 Amen. Ah. Lelo na yebite. Munguna yelaki biso ka bundisa biso lelo na eshima. Mais olonga biso. Amen. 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 Pour tout ça matin dimanche prochain pour yemba ngo na kimia. Kitoro papa. Nous a sans problème. Lelo sur l'église Sili, botia yango na babenga yango nini? Botia yango wana pour ba nyoto tout ba yoka. Bato balinga obeta bakita so bono landa bolanda ebeta kuna. Botika acapella. So be obenga nini? Playback. Playback. Play na back. Ya fande za la radio. Ikamboza te. Otoma na ba papa na pamboli bana na yo. Amen. Moko na lelo to yaki. Opamboli biso. Osale biso bolam. To komi na temps oyo. Biso to lengi to zonga banda. Amen. Molimo ne kamba biso. Amen. Molimo ne batela biso. Amen. Gloire pengolo na yo. Et demeurer
lokola toza na présence na yo Alléluia. nazosenga Ah. loboko na yo etambosa biso Amen. sikolo yanola na bapriere na biso Amen. yanola na bosenga na biso Amen. na kombo na Yesu Christ Amen. wana tozozonga ndako baange ne baccompagner biso Amen. dans le nom puissant de Jésus. Amen. Que la gloire de Dieu soit ton partage. Amen. Je te bénis au nom du Père, Amen. du Fils Amen. et du Saint-Esprit. Amen. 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 Que mon Dieu te bénisse. Ne sortez pas sans pour autant saluer les uns les autres, manifester l'amour. S'il y a des témoignages, plutôt de communiquer,